Très bien. Ça bien. Oui. Là, ça c'est quoi? Ah, félicitations. Nga na mboka. Kokanga te. Eh, na mboka. Na nataka baituki wana minene wana. Na oyo tokendaka nango na ebale. Ah, biloko omemela mai. Na nataka yango. Nazwi Kongo na nati. Oh, nini ya kobomela flèche ya kobomela banyama mpona mboka kuna. Banyama moko baza kuna. Totambolaka na munduki wana na nati Kongo na nyati ya monene nga na mboka. Nga mobali akobetanga te, nga mobali na mboka obetanga te. Donc tu veux dire que même kolamba olamba kitoko? Donc c'est que lelo yo moto olamba? Nayamba kitoko. Olamba? Nakolamba. Nga nakolamba. Iya yeba kokani na nga te, naleki ye na kolamba. Nalambaka kitoko kokoka te. Ça va comme ça. Lelo non c'est preneli ya loboko na yo. Nayoka talent ozalaka nango wana ozomikumisa. Ouais. Chérie, tu n'es pas dans le bouton bête, non, mon nom. Je sais pas moi. Moi, je voulais déjà partir. Hein. Bonjour, bonjour, mamie, ça va bien. Abia lamba kitoko. Alors, oui. Tikele lelo lamba na ya loboko na yo. Mouais. Omeka loboko ni pardon. La bouche ici pas métier. Mais kolia c'est-à-dire yem tala bien. Non, ozolia biloko ya lambi. Donc c'est ce que je voulais dire. Ah, c'est pas grave. Okay. Allez, moi je vous laisse. Allez. Bon. Merci. Makambo etaki na TV elobi ya masali. Bisous. Na TV. Amta yo pe. Kolaki yango lobi na butu ya Benita nataki na TV. Ape mwa mosusu kuta apesi ya awa. Kangami. Soni. Meseni. Moni ngai nano nde naza boye ya Benita. Kinshasa. Naza motu monene. Naza na ba relation, oyebi relation? Bato ya mbongo, bato ya minene nde baninga na nga oyo omona jour wana bavandaki ya. Alors il faut yeba ndenge oko se comporter. Kitambala oyo nalingi yango te. Kitambala oyo basili. Omona ba relation na nga nayebani na bango ezosala nga soni. Talaka bato lokola bagika kese na Paris. Paris. Claude Kakese. Grand frère nekuta za awa na Kinshasa. Ntango koya ya kokuta o pa boyo nde leki na nga. Non, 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 mamisa. Lelo kana poko lero aussi solambela Omari. Tozokende na inde na salon ya Jenny Coiffure na bloc na bandal. Bazoke kosukola suki oyo ba plante oyo batia oyo basuki ya sika. Faut batia oyo basuki lokwa ya ngai. Oyo mosaka. Te bakotia oyo ya moyindo kasi yo lokwa ya mosaka te bakotia oyo ya moyindo. Pe tokende to changer no ba oyo lisusu te. Ba oyo te. Ba oyo te. Hein? Nalingi boye te, ba relation eza makasi mama. Yo pe doza ne faut na brancher yo po ye Kinshasa. Il faut koma kinoise. Faut longola mentalité wana ba mboka ti oza nango neti bisou omoni nga naopesa bisou na mobali na nga. Ozoloba ke non omonaki yango na télévision. Eza normal, trouve yango normal. Eza ba effet normal. Mwasi mobali bapesa na bisou. Bapesa na tokomi kitoko Kinshasa eza kitoko oyokaka Kinshasa poto boyindo. Nde yango oyo mais kokanisa te nde oye Kinshasa oyo toye mpo ovanda na ndako na nga olamba kosala eloko te te. Ah, na Kinshasa il faut koluka Donc il faut koluka mosala na Kinshasa. Donc obanda ovandela nga boye te. Nga kutu nazokoka te depuis na ya nga nalinga nakenda nga bilanga nake liziba na. Mais nayebisaki yo depuis jour wana. Jour wana obosani nayebisaki yo il faut kende oluka mosala. Mais obeta kara. Kasi kolakisa nga place nake kolona biloko na nga kasi nayeki na mwa biloko na nga naloni. Ya kolona te awa mikala eza te na ocomprendre yo te mamisa ocomprendre te oyo eza poto. Poto me moyindo awa balonaka te, awa bakendaka koluka misala ata na barestaurant. Barestaurant na kolukeli mosala moko ya bien na restaurant moko ozosala, oza ja mwasi kitoko, obongisi ka mwa elobeli na yo, nalakisi yo nde batendaka na talon, esili, okozwa mosala na Kinshasa. Esengaka nango te otanga. Nasala, nazwa mbongo, natikela mama na mboka. Na mboka, omoni boye. Nasala na ngai. Faut tosungana. Yo faut banda mosala de demain déjà. Oyebisa po ere kokende mboka nga mpe mpao. Ebongo papa Sundiata akokoma boss bongo nakomona place nini maviokele akolobela so na tata ya biso. Nayebisa bango okende Kisasa. Baza bana mabe. Papa, tika, baza bango kaka Ado bana. Nzau, touti kosolola na Ado Nzau awa, mama na Pasteur, mama na Winel. Zela, zela, loko otangi Adu wapi? Eloko auti kotinda, ozaka boye, bombi. Nasololi na Ado. Pesanga mbongo. Alongwe nanu na ndako oyo ezalaki eloko di ye, mpo akamati ndako privé. Alongwe na ndako ye leta sokola sieme sokola. Mobali na nga, obiki oza mabe makasi, nazoyeba te. Tozozela kaka ya bana, mais awa Karine Manesa auti kotindela nga biloko, otindi yango mpa ndeko na ateka nyonso na Kisasa. Nazwi ata eloko ya Karine Manesa moko te, mbongo nazwi te. Eloko ezali wana, fo oyibaka. Omoni makambo mosusu ngai nalingaka koloba te. Ye ndeko yo azobetaka toyo na biloko wana oyo batindeli yo te. Yo moto opesi ye biloko ya Karine apesi yo, moto opesi ye. Yango nalobi, ntango natali yango. Biloko Horta Kapita apesi yo, moto opesi ye, mutu nayo natemeli yo na porte. Bolambi nini? Neti bolambisaki mbongo afutela niongo ezali, bopesanga mbongo nake bokangama na niongo mutu lukula ngambi. Bana oyo bino na Kisasa batindaka eloko te, bopesanga na kende na tan te. Maviokele, so bana nga batinda ya biloko, fona wana biso ndenge yo bandaka osala na mikolo eleka kalakala. So baotinda, eyebanaka, fo futaka niongo. Na ofuta lobi. Tolobi yango, ozoloba oza na yango. Sudiata. Pesanga mbongo nakende so. Maviosi. Pesanga mbongo nakende, pesanga mbongo. Oyaka kodefango na buboto na bondeko. Lobi. Lobi ya nini? Balobaka. Lobi ya nini? Maviosi, toza lisika moko, nakanisi omonaka ngai. Oza na yango, ozolobaka, ozobetaka pese te. Lobi okamati yango. Mamisa apesi, atindeli biso déjà code. Lobi te. Nazoloba lobi te, bolingi oyoka te ndenge. Mamisa na Benita batie déjà code. Lobi tokozwa aya, nakouta kaka agence, nazwi kaka mbongo lobi. Nalobi lobi te, nazoloba lobi te, bolingi te ndenge. Maviosi. Kodi yango ya ngai. Maviosi, okomatisa mbongo boye mpo bato nyonso bayuka. Kaka bozobonda, ata soki agangi yo kwa mbongo eza te, topesa te. Maviosi, neti sikoyo ezali te. Yo moto okende. Ye kutu moto aza koloba na Tala. ye lobi, lobi yango wana pene ezotunaka. Tala. Yango ekokiti na mani mani ekokiti yo. So buza lokola famille Defao. Defao ye moko aza na Kisasa, po akumbu na ye Defao nde moto edefisa bino. Bozungisa yango, bokende oyebisa ye aza awa, afutela bino niongo. Mavio. Defao aza deja. Mafio. Nakoyoka te. Defo wana ozoluba ngai na ye matumone, tozali alliance te, tozali na lien te. Ngai famille ya liboso nakontaka bato oyo tofandi na Pama Viokele, pama Viokele. Nga famille. Pama Viokele. Nini? Twana mbongo te. Mwasi mobimba aza na mobali nde bafandi, mazobimisa elongi lokola auta kolala libanda na mobali mosusu aye na azali tongo. Na ngai. Nde mpe ya nini? Bopesanga mbongo, naza poso bapauvre manore. Azali nini? Oza na eloko te, kaka kodefaka biloko ya bato aboyi boye. Kozanga mwasi esaka o pasi, oyokelaka nde Sudata motema kasi mabe. Ntango oyambaka. Olobi nini? Oyokelaka nde Sudata motema mabe. Kozanga mwasi esalaka nini? Esaka o motema pasi. Mama, papa, 5000 francs todefaki. Yokala iso. Yango kobela mboka mba bayoka yo. Te, yokala biso. Omoni, kozanga mwasi esala nga mpasi kaka kobanda 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, soki 5 heures nalamuki, mpasi esili, oyoki? Bapauvre mana alunga kuna, boza eloko te, mwasi na mobali. Likambo te. Defa defa. Oza na eloko. Na monene wana ozoyo ya banyongo. Oza na eloko. Nani Mavio? Atika ngai, yo mpe mosusu olingo landila ngai. Eloko nyonso. Badefa famille moko restreinte sia. Kasi tozali restreint. Olakisanga nini? Terese, olakisanga nini monene? Tozali. Olinga olulanga. Eta kindumbe na libanda kindumbe. Bandumbe bazanga lokwe kindumbe. Bebe yako. Ya kovanda. Omoni ndenge naza bolubi so na ye mbongo eza te na kopanja porte ya ndako. 5000 francs. 5000 francs oza nango. Kasi futa oza nango. Mamisa akotinda, Benita akotinda. Mwamushi akotinda, mwanita akotinda. Bana bakenda batindaka nini? Ata pepsoda pamba batindile bino. Bana wana batindi pepsoda te, mais batindi biso oyo uti kuyakala te dentifrice. Motema mabe. Dentifrice nde. Oyokela ko motema mabe. Oyoki dentifrice nde mutu yi pepsoda te. Naotala nde baopina baopina ya makasi aleki nga te bina nakitaka ti na mabele na molai nakiti nakiti na baluki na baluki na peti kuna nazongisi kuna te kikikikiki telema olakisaka na ndenge opina ya maza nalakisa nalakisa ndenge yotia. Nayebi, nayebi. Ndenge azongi nao te. Okaka oya sikoyo te, akokende mpa moninga na otaki poto mami Chomonia na Nadine Esekola, la fille intouchable. Nde alobaki ngiyebisa papa na ngoya na pokwa. Ok, ça va. Matano na chambre na ngai ozwela ngai ata sengle be t-shirt moko mpona lata. T-shirt polo. Ah. Tricot. Tricot, tricot. Tricot. Ah. Ok, nakende kozwa. Aleki nga te. Otindi na biso likolo na misa koyebisa Benita eloko moko te eleki entre ngai na po soki oyebisi ngai nalobaka yo moto obandaki nga, yo moto okoteli nga na chambre, oyaki oso olongoli bilamba okoteli nga na chambre, okoteli nga koki ya kolala ntango moti mosala bonga yango na osala bien na osala malamu nyonso bando ozango kosanga na opesa yo. Tu peux te calmer maintenant, c'est fini. Chut, calme-toi. Chut, calme-toi. Koregretter eloko te. Oyebisa oyeba te. Mama na nayebi na mboka na mwana mokali te. Tala nga beni toayebi okinga. Pourquoi tu pleures? Tu pleures pourquoi? T'as un problème? T'as un problème? Mais dis-moi si tu as un problème. Et si tu es là? Hein? Pourquoi tu pleures? Nayebi na ngai ete lukelaka nga makambo. Ye ta nde nani? Oyo ozotuna wana te. Nabi ozolela mpo na nini? Ah, papa. Ah? Papa na biso na mboka. Mokolo lokola yo akolela mpena papa. Papa ngo asali na kufa obela? Nayoki posa na ye. Nzambe na ngai, c'est pas sérieux ça. C'est de n'importe quoi. Et arrête de pleurer s'il te plaît. Eh, Bangladesh, non, tu arrêtes de pleurer. Oh Yo yoka to pleurer likambo te. Yo so bani likambo kika na tina suka. Arrête de pleurer comme ça. Je sais même pas. Ye moko elle s'est mise à Tu sais pas comment vous êtes allé, tu sais pas comment. Elle s'est mise à pleurer elle-même nga na ye nanga likambo te. Ate soki wana la Eloko ozolela mposa komona papa Benita, Benita. Tala nga nde naza boye nabela deja av donc bolingo bakisa nga se mpo nga nakufa to nini? Mamisa, tema tema okindoki to nini mamisa? Olingo papa nde papa na kindoki na ona te kokwana papa na ngai te, papa yango okufa te, okufa liboso papa otika. Benita, Benita, mwana moke oyo nzoto ya mikolo kopesa bato mpasi na nzoto. Yo moko na lele bisa ba misu ta. C'est pas okufa yo moko okamwa yabi yango sutele bisengo na biso mama to alaka shwa na biso. Oh, va chercher les jus pour les mamans. Très vite. Merci. Na comprendre nga na ndoto na nako oyo no njoka ngena na ka tozo pa biso na ba longa mtu na ngisa ya bete roi. Oyo bakifundo bakamiselaka mota oyo esala baproblème Cardozo bazokolisa biso ya Benita po bote mwana azokola raisonner déjà, faut tobimisa bambongo. Bandeko na fo bosoutenir ngai mpona mwana biso oyo ya mwasi, mpo na nga mona okoka te, kasi akomi kolala libanda, akodécoucher. Eza mabe te, mona olanda comportement bamama, oningisa mwa nzoto mpona ntango wana bapesi eza lokola ngai ti. Monisa na mokie. Eza normal, mamisa, tika mwana sakana. Boni boye, Benita? Normal. Eloko nyonso ya nzoto ese manifeste. Mwana toboti, mwana tokayaka, topesi yaka wana. Mpona mosala. J'arrive. J'arrive te, yaka na sikoyo. On a trouvé des jus. Tu as mis ça où? Bien d'abord, maman, bana ba. Regarde-moi, regarde-moi, regarde-moi dans les yeux. Yo koma libanda. Tala mama ya bino nde moto aosala eso baje. Belinda. Nono aza fierté na biso, malamu abala, tomemi masala, tosepeli. Belinda, je vais te voir. Je vais à la veillée de prière. Belinda, kokangela bana nde eza solution. Mwana fo kosola na ye, otalisa mabe na malamu. Oui, solo na ye kokangela ye te, soki okangela okoyi so vérité yango mpe te. Oh, mais non, na Viens, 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 viens me dire. Bébé, viens ma chérie, viens. Non, approche ici, approche, viens. Justement, ces derniers temps ozopesanga bacompte rendu te par rapport ya makambo ya village wana. Non. Komi na niveau nini? Comment est ce que bazwa accueillir bacadeau na nga? Non, bacadeau vraiment pas, village mobimba nkombo na yo, patron. Tika boye. Jorvi mwana na Jorvi mwana, nayebi soso bato batonga. Et puis yo ozobebisa nkombo na ngai, il faut koloba nkombo na ngai ezalaka Mwanda. Naloba yango te, mwana mwana bato bamonaka mwana mwana moke, mais tosala badon ekoleka baparent. Ah, mais c'est ça, parce que tu sais, bénédiction na ngai na ya sœur na ngai euta beaucoup plus na loi ya semai. Nous, nous sommes comme ça. Mon père m'a toujours dit: apprends à s'aimer et tu apprendras comment récolter. Amen. Tu comprends? Amen. C'est-à-dire qu'il faut kopesa na bato bazangi. Neti nga personnellement, bato mboka na comprenaka te, basalaka nga vraiment pasi, plus particulièrement bato ya village. Omoi lokwa yo uta mboka, tu comprends? Donc eza kaka lokola Nzambe nde atya yo na nzela na nga pour que na nzela na yo to aider bato ya village. Tu vois, omoni des fois okozala na ba moyens, mais oza mpe na volonté, mais oza na pont te en fait. Oza na intermédiaire moko te oyo akopesa courage pour kosala ba actes wana. Eza ba action humanitaire. Surtout ça. Je vais pas aussi me limiter kaka na village na bino. J'aimerais que okende mpe na ba village ya bato misusu. Oza mwana mboka. Ekosala te patron, nayebisi yo, nayebi te. Nzambe alolo apambola yo. Nga avant tokutana na yo, tokutana na madame, ntango namonaka baboye, nalotaka yo déjà avant. Ah bon? Eh, mais yo moyebaka te, nakutana na motu mpo mandefu ebele, bogar aza simple, eza yo. Na biso village mopaka papa bazosepela, bavoisin so nayekaka boye, papa mayengabi nga te, eza papa Janvi Mwanda nde tosala bino badon. Nga mpe nazo remercier yo parce que oyo ozosala wana oyebi kosenga yango eloko te ya mayonnaise. Jamais nga nasala yango te. Naza na grand frère nango aza na Angola, Francis Likambo na Boko Banque. Kaka mabe osala ye basalaka. Ah, ça c'est bien. Ndeko na biso azalaka na Paris, Trésor Yaba. Mais bamakambo papa na biso nani, papa Jean Chuko Chuko, ye mpe aza moto ya baaction humanitaire. Oyo asala site na ekwe ya BC. Ouais, ye mingi aza na baorphelinat. Jean Chibo asalaka, ça n'a rien à voir na oyo osala. Est ce que yo oyebi no mwa mobali ou bien? Non, au contraire, faut kotuna ngai makambo nini tosola na mayonnaise. Est ce que tu sais que mayonnaise aye liboso afani? Nga nafai na mayonnaise matin ebele. Je te dis, grande sœur, mayonnaise, c'est un garçon à féliciter. À part ma bêtise, il est un garçon à féliciter. Nazwaka bango. Nga yiba mutu azwaka no ntai ya kovanda na mutu, yo ozwaka confiance ya mayonnaise makasi. Pourquoi tu dis ça? Non, beko ezoya. Beko ezoya. Apesanga rapport ya biloko ya biloko asalaka na village. Et surtout, grande sœur, mayonnaise asenganga ata un franc te. Soki opesi mbongo na logement, mbongo ne ya transport, akei asali mosala, akabeli bandeko ya village. Après, atangi kombo na yo. Non, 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 ye kaka moto apesanga rapport. Grande sœur, je te dis, il faut aider. Papa, maman, ba. Ngai mpena nde naza boye, ata naa na mbongo naobakisela mwa mobali ata 50. Je n'ai pas dit de lui donner, j'ai dit. Naopesa yo te kwa lokuta yake na mboka obi ngai nayokanga ata lisolo ata na telefone ngai nayoka. Patron, eza bato bango mone batangaka kombo ya Janvi Mwana. Voilà. Abi mikolo bakota koma ma. Zoba papa. Qu'est-ce qu'il y a encore? Ouais. Madame, mama, moni mama bozosala mabe. Nga mpe nazala mposa nde bovanda nde bozosolola ne chef na ndenge mabe te, bosolola. Oza liboma. Bobengi ye moko. Nabi ozala liboma. Ntango oye nde na nsima osalelanga kwangu luzoso. Kelata liputa. Kelata liputa. Ozala kuluna na Fani. Te, bongo yo ozali. Fani, kende. Mayonnaise. Boyo olamba na cuisine. Esila to esila te, mokata yoki esa mosala na yo. Mayonnaise, on a déjà causé comme ça, Vana demande aussi ça m'a tout. Merci, patron. Fanny, que ça soit la dernière fois. Bino mpe bokobebisa motu liboma na ndako oyo e. Obima non, pardon. Luka mpe liputa olataka. En tout cas, ce sont des bonnes. En tout cas, ça va projet bien comme ça. Moi, je crois. Je crois dans les noirs sur la tour salon. Omoni Fani ape otyela biloko, omoni Fani e. Omoni Fani e. Okolia te. Mayonnaise, dis-moi. Okindoki te Nzambe. Yo mokolo boyela biloko alia. Quand ça, il faut qu'il ne voit pas l'Équateur. Je te dis, on doit aider. Nga nake Équateur. Kasi ebolo eza kuna nga kende. Yo nde kende. Eh, tika. Écoute. Tu vois, ils ont facilité. Hein? Ça va, d'accord. Nazoya na quel nom pas ya Elvis Wena tu vois. Nde naokamwa likambo kuma ozwandika mbongo asala ni famille, asala ni famille, oyebiki ata okipa ata mwana osala osu te na yo moko nde eza boye, ondimi ndenge mikolo ozwa opia. Omoni ya moto nga nalobaka Karine ezalaka Jide, ozoloba mabe Jide, mwa mwasi wana fo aza femme mariée. Jide, yo oza petit poussin na biso. Jide, yo oza boye, Jide oza boye. Lelo ozo reconnaître ti mbongo nyonso. Naza na baisse na cabine awa, naza kuta ata na dollar te, mbongo échange ezanga te. Benita lukelanga même $300 ya pamba nasomba franc eza te, na mbongo te. Explication Jdt na bakoli moko boye futa Chine fe kita eza conteneur wana, soki yeso nateki biloko ebongo naluka eloko moko boye napesa yo boye, baexplication eza ere nyonso. Mais nazosupporte mpo na nini? Mwasi nanga deja nalinga. Nalinga na baeta nyonso. Nandima makambo nyonso, nandima babétise. Bétise nini? Oh, nandima babétise nini? Nandima babétise. Bengi babétise te. Eh, ya toke mpe tozonga. Tondimaka mpe bato na oyo bato basalelaka biso. Bino wana nkele oyo Benita asala eloko te mpo na kabine oyo yaya. Ata kutu toye biso bato ye vers yo. Nandima Benita, Benita asala bongo na bana otambola se bilamba na bato ya mutakala. Otamba mutaka te mais Benita asala ye. Ovoa basi komi soki olingana Benita nazala na manzaka te kolingana na Benita nde na manzaka. Biso toye awa mpona kopesa rapport mosusu, biso na bamaka mosusu te na rapport so ndendeni te. Yo nde bi Benita bien parce que yo okota na Benita, donc olekaka ni biso tokosuka neti na salon, mais yo olekaka na Benita ntina bachambre ti wapi, yo nde oyebi. Biso susu na biso eza ndenge mwana mai camarade na biso atika nde ozwa mbongo nyonso kosalelaka ndeko ndenge awuti mboka wana awa tosalele so ndeni komamisa na bango wana. Barasa bamamisa eza barasa mosusu olandi mabe so tellement bien. Suba mama. Bo makambo physique nde kaka boye elakisa. Makambo osala bango mpo bazomona mpe nata natali fia na bianga bimwana oyo azali. Chose grave eza nini? Ma Benita ndenge aza wana depuis ndeko na mwasi aye neti nga nde na bakomi na niongo na makasi, oyebi ke biloko nyonso kenda osomela na Chine ekomi te. Oyebi ke mwasi nanga akomi kilo, akomi dépassé. Ata so tofandi toswana, ye azo reva kaka moke moke betaka lisolo bata mboka. Oh, mais ndenge ozala obotemi na Kini, oza femme d'affaires. Kinshasa taza mboka. Auta mboka mamisi nani ye Benita auta mboka ko Benita auta mboka, ye akutana biso nini, tosukola Benita, tobimisa Benita na milie. Oui, biso tolakisa nzela ya Chine, ya Turquie, ya Dubai, aleka banei na mbongo wana nyongo kuta ya Karine akopesa ngo te. Boni boye biso nakosaka yo, osala biso te jide oyoki biso nde toasubele guide, biso tolakisa ye nzela parce que mwasi na oseye mboka se moyebi eloko te. Neti na boye nde na boye libala ko na kalkulaka na ngango azala kalkule libala po ale mboka te boye. Kobol fatigue wana Omar esalaka 5 minutes ya pamba wana. Bongo nde osalaka mais 40 minutes. Mikolo ozwa mela kozwa. Nde naye na mboka boye. Naye mpona aide bavillageois nyonso ya mboka oyo. Oyo ede bango na ndenge. Ngai nasalaka baaffaire na ngai, oyebi ke naza na société ya monene na Kinshasa. Nayibi, nayibi. Eh, papa. Naza mpe na bapartenaire nango, tosinya na bango bacontrat. Moto ya liboso, papa Jean Chibo Chibwabwa. Papa Jean Chibo Chibwa. Oui, aza na site internet na ye Eco RDC. Eco RDC, ah. Ouais, toza na contrat na ye, tosinya. Ah, boza na contrat na ye. Nasinya contrat na bapartenaire mosusu na balubumbashi, lokola honorable Dieudonné Pablo Ngwej. Dieudonné Pablo Ngwej. Oui, honorable Dieudonné Pablo Ngwej azali vice président ya assemblée provinciale ya Okatanga. Donc ye moto azoyede nga mpe napesa nasala ba ONG. Yango moni nga na ye na mboka koluka nini? Nasombi bilamba, basani, basapatu ya bana mike, ya mikolo, mpona kaba yango na mboka. Nani akosi yo bongo? Na nini, papa? Mai yo jour yo osala likambo otuna tata no te ndenge. Oh. Non, ozwa biloko bandokaba na mboka, oyebi kindoki eza na mboka oyo. Kindoki? Oui, lelo Ange Mayabu na mwasi na ye Joseline Noka soki base retrouve na Allemagne, oyebi mpona nini? Mpona nini? Mpona kindoki ya mboka oyo. Soki ozwi oyela ide okabola biloko soki otuna nga, soki balobi balia na kindoki. Balia nani? Oyitanga o. Ya mayo, nga naza leki no biso otikala na mboka oyo yo yaya na village na biso oyo basi ya kitoko bakomi eh. Oyo bazala na bango na mibali te, ndeka biso tozali. Mpona nini? Siko bilamba oyo ye nango nga na osepela napesi yo bakamarade na nga olingilingi bango pesa yo bilamba. Biso nanu tozwi, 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 tozwi oyo ekotikala. Omoni yo pene oza kizengi ya mwana yo, bakamarade nango olingilingi bango, yo nani alingaka na mboko etura fande kuna. Naza na temps ya kolinga baa basi na mboka te, nga naza na niveau wana te. Makambo kaba eza te. Mpe tata lomu na biloko na ye nango soki ebele asala yango nini? Totyango na ndako, tobanda oteka yango. Tata, bafille ngo ndenge napesa ye mayo, baleki bana ya papa Sudiata, baleki bango na kitoko. Baleki bango nini? Ona kitoko. Obanda kokabakaba mboka mobimba, etya yo miso, bakoboma yo. Bakobome te. Motu asali yo mabe, motema bato. Neti ozolinga tia biloko na ndako te, eleka mingi malamu kutu idée bien. Jwa bana basi, ozozwa bango, ozokabila bango, ozozwa bango, ozokabila bango. Omoni ke bozwi, okomi kaka na idée na nga yango wana ya mayo. Baza baguna nga te. Kitoko bango nanu te. Tala mayonnaise, mwasi ebongo ozoyoka esola mapeka, sola bokoko eza te. Basi na bino bapompa parfait, solo na nzoto abo ameri yango yoka epina sola mapeka buyi. Ata kutu na koluka basi yango baza mpe mwa pembe. Baza kitoko ya sefa otelema te, baya kitoko tete na bonanga. Soki lokola mokala ndonda bapikoli ngambu moko. Bango bafio bazalaka kaka na kini. Bazalaka a na mboka. Bakenda Kinshasa. Bafille wapi? Bamamisa bakenda. Banda bakenda Kinshasa yango to. Oyebi bakomila wapi? Na Mokali. Oyo ya solo. Na terrain Shuambanja. Ike Mokali eza na Mokali eza place moko, eza cité ya mabe na Kinshasa. Makasi. Parce qu'on avanda na Gombe. Surtout Gombe, tomona yango na TV awa te, na TV na likolo totalaka. Place président de la République azala. Navandaka na président côté moko. Ya solo. Bokota na vina président na boye. Soki omoni epesa ye mbote, loba tata lelo fort. So nayoki Kinshasa na kuta na bosola. Tata Miki, tata Miki. Donc bozala. Pesa katikati ya bozwino na oteka ona ke Kinshasa. Papa. Ye mayo nde amema biso nde. Nga naza na bana misala ebele ya Kisasa. Yo so bango ovanda ndako na Gombe. Ye mayo omema biso nde na Kinshasa ko tokemona mpe Kinshasa. Bopesaka kaka quelques mois. Nakemona Fikin Fikin. Yo basi wana soki baza bien. Okosepela. Ndako ate nazofanda na ndako batongi ya sika wana. Ndenge olekisi bacamarade. Lelo te, lobi napema nanu. Pema kasi, pema kasi. Yeyo mbona ngona. Jova monene. Mama, telefone na obwaka moka bozosanga. Akotindela telefone te. Zela, otindela telefone kaka mingi te. Nzambe na nga, nalinga boye te, camarade nanga azoka te. Kuteki wapi? Yango anzimatayeyo lèvre rose kaloka karance pauvre te oyo yanga ndaleki. Bakanaka na ye moko. Sérieux, ongana tala moso ndenge moko. Jamais naza na ye moko, jamais. Ye moko ani na fait voir ni. Olinga nga nazoba na oti nalakisi odi mibali na nga nyonso tomona osola na bango mpe na video. Nakoyina mobali na ngai. Nakende wana na barase nyonso. Etali mama nga mobali papa bikala 054 ye moto oyeba. Wana nde nini? Koda nini? Koda Londres. Tozie neti mo mejour na bar bwapi na ozela. Ntango omeli shisha, okoti omela shisha na yo, omela ave makasi bopoya, eza ya vi na yo te. Obana bato vi nanga okoti bobete. Alobi te bananga na soki dozo mwana mari bongana bana vi moko. Cardozo, tobilinga ensemble. Tika makambo wana, copine na yo Cardozo nga na pater te, nga na eseka osombi mpe babière te, osala bongo. Champagne, tu veux du champagne, du whisky ou bien de la boisson? Ma chérie, fais ton choix. Tu veux quoi? Oh, je vais dire whisky, ma chérie. Du whisky. Peut-être oui, maman, tu fais la vie, hein. On dit qu'il fait, il faut. Ah oui. Douze, bozokanga makasi boye. Makambo oloba na age na bino eza mabe, eza mabe makasi. Okenda yango nde nzoka nde baplace bakote kuna vraiment et puis yo ozoyana mpona kobebisa moninga. Olati bapantalon mipende nyonso tie Thomson, bazolinga basaison. Ye kutu basaisonne oyo nga eloko nalati nga basaisonne nga kala. Moi, je te respecte parce que oza wandeko mama nanga sans blague na moninga no te, naza devant camarade nanga, yo ozoya kopesanga conseil, n'importe quoi. Naza mama na osi. Après, ça te donne pas le droit à gueuler devant mon ami. Un peu du respect, tu as compris? Makele ni yango boye na ndako, ndako ino. Mami, tu peux t'imaginer nga bana camarade oyo makambo eza important. Ye azoya kogangela camarade nga, abengana camarade oyo, camarade nga abebisa nga akati pantalon kwa Thomson, bao s'étonner. Est-ce que mayemela manisa bala mona yo boni boye oyo nda makambo ezokamila za fille na ndako fa ndako yango na tateli na mama ne ojenale. Malinga na ndumba. Bien. Samba. Okangi na boulevard ebandi ndenge nio banobenga filmik nanga bandeko nini bazoganga makasi. Mwana mboka te atie rouge à lèvres. Tabaki na tiaka. Na sens nini? Otiaka sikoyo masolo bango baobeta ne boite bamele champagne, olinga balobema yo sikoyo villageoise ayeki. Alingi tozo na biso abeba te. Yo kobebisa ye, biso tofandi aba mama na ye toboti. Moto azobebisa ye. Obakana nopesa mbate osakalaka kutu te loyenge namisi masuka. Mamisa ekokoka te. Kasi yango bana biso bana mboka, mama, toza. Onti na boîte. Oui mama, na age na etala nini nyonso ya kati ezomona. Ozolata oyo milali oyo basuka tia les aza ndako tatani na mama na oyoki. Mboka yango omonaka bato mosusu. $50. Attends. Je Nasilisa bandundu po mama atianga. Tala, bandundu eza facile, nayebisaki yo bien. Mo bandundu ya mike mike yango ekendaka, okangisi kangisi kangisi, mai eza wana, osokoli yango, obimi na prince, bakami ezoya, oteki nango mbama owelisi. Nzoka kutu mikolo ezowumela te, eyekende rapide. Kasi te, yango nayebisaki ngo ngabi nga na onyokama te, naolinga so bandundu ezala milai te, ezalaka mikuse boye. Betika mpe oyo etikali wana ebota nano te, ozwaka makasi, osokola ngo, teka nano wana. Clara, tika na lisolo mona ngai nabetelo. Oyebi grand frère na ngai Mayonnaise aza na Kishasa? Nayebi. Azovanda na bana poto. Moko wana apase nga bango, apase nga Mémoire Bwefu na Marius Bwefu, bazalaka na Paris. Nde baza bongo, baoya na bakeren mayala, bavelete dinganga ka na sucre. Nde soki bayisi babi e bongo yo mpenza ndenge oza bo Mayonnaise, oza na Kinshasa awa, osalaka, oza na bambongo, obali te. Ye Mayonnaise mpe ti lelo abali te? Yaya na mbongo na ebele bongo. Tika nayebisa o vérité. Nde sikoyo ya Mayonnaise moko wana ye awawa o te mocopi, nde naza bongo na Kinshasa, tala basi ya kitoko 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 kitoko, nazobanga nanga bango. Kinshasa kaka basi ya kitoko, mindele mindele. Baleki yo mpe te, baka kitoko lokwa yo. Ya solo. Tika obi nalobi ndenge abi ngabi kolingana kini te, mpo atoyebi na biso bango te, ozomona. Lakini bandoki. Po poison mpe eza kuna. Ngabi naa na camarade nanga Clara akoma na esemeki nga. Tika boye, tika boye, Muchopi. Lai. Ya solo. Lai. Andimi, andimi. Ya monesa abwelanga. Andimi abi Clara wapi, nayebi ye te, natikaka ye na mboka te. Ngai abi mwasi kitoko, respect, Clara asungaka ngai. Video nde nini yango tosali video lobi nga naboyi na ngai te pakuta Ah, seki nga na kosala te nakotisa elongi nanga ta video te te tokotisa na bino naka mote obe komona esu nani? Jodette Keila Wayikwa. Yo na nini motema Bob. Yo na telefone esenga komo mosusu mais ao changer. Oh te. Komona mpenza ke sa video tosabolela bino sabolingo. Ah, tokotisa elongi non? Botia elongi s'il te plaît, s'il te plaît. S'il te plaît. Bota. Eh, bozua. Mabeno yango yango oyo mabeno yango oyo. Ah, botuna video te matika. Anela boya. Omoni couple na ngai? Eh, nga mo marraine na bango mibale. Couple ya Kenzo na Cardozo. Ah oui, couple ya Kenzo na Cardozo. Opesa copine na mbote, Jodette Keita wa. Jodette, bisous bisous à toi. Motema babu ayi quoi. Ah oui, meilleur couple le roi ya biso hein. La fini on lisse mais ndenge mabe te. Eh, makati buzoba. Eh. Moi c'est ça téléphone. Oh, okende. Okende oke boîte. Osala bon papa na ko mingi. Ni na nga mwindu mpona kaka mwindu. Ayiki masa kenzo asaka na nga. Bakoni na vini na biso. Bafille nyonso tu yebima na bango. Akoma superstar. Molimo mabe nasali. Na préféré te. Marcia. Na yo okoteli ye. Makasi copine na nga okoteli makasi. Nasali nini? Osengi tosala video nga munaku ye ke tosala video. Eh, kobima na ba copine ba fille aveni na bango ba faux chéri balota. Na mutu te na veni na bango, na mutu te Cardozo na kozoli mama. Eh, obeti mabe makasi parce que te. Kenzo omoni nga nani? Lobi ke heure moko okisanga sur na miso ya camarade na yo. Marcia aza camarade na nga. Mais nous ne mabe na sali nga na kuye ke non tosala video non. Yo finaliste moni tu marso to kati na finaliste na ndenge mabe te. Cardozo. Il est quoi de mes intentions? Mpo ezala te yo okopi na nga ata Allemagne. Yo soki na ndeni. Oui, Cardozo asisi kana poso mela masanga. Na mela susu te. Omema masanga biso ya Cameroun ko mankanga. Eh non. Mais zuwa ngo mais zuwa zuwa. Mosalo zuwa te. Tala na miso sana na kosalo zuwa te. Mwasa boye auta wapi epwa. Atinga mpona ye. Taille S nde makambo te nakufa nde na taille S. Si mpe eleka te pardon baza mpe mobali na ngai mobali na ngai te tobenda no mwa ngonga ata mwa 30 minutes ye nazonga te bongo otanga we ana mbongo te non mais mbongo j'ai l'argent mapesa nga 200 euros fakolo wana litoi Nous vivons ensemble. Oyebi mama ML Kabongo na mobali na ye maître Kabongo bazala na Londres. Babi mokolo bakoya mboka oyo oyo baosomba lopango baotonga ndako etage awa. Ah. Oui, baosala yango ekoma kitoko hein? Eh, ekoma kitoko makasi na bakeren mayala motema papa Fredi Mayala ngai nalobi yango mpena ifo baya banadine esekola bakenda oyo nadine esekola nayebi bien bazalaka basie na mboka oyo oyo obine nadine esekola na moto yango abali na kala ye mayo na biso ti ah. ngai naboya nayise ngai abi jamais mayo akobala o eh, ngai bie mayo na nde epa longwa ngai bie mayo yo na mboko wana mwasi mosusu obala te kaka Dorcas parce que Dorcas aza camarade na nga asungaka nga soki nabeli asalela nga babikala asalela nga asopela nga bamai na kati ya baekala na ngai. Nga nakokanga boye te mutshoko eh, ya mayo na bino azalaka fiere eh. Eh, tika oloba boye ye mayo na biso na ovai na ye nano te ye mayo nde aza bongo ayokaka nga omoni na Kinshasa wana aa na mbongo aa na baentreprise aza na ba misala basi bayaka kuna abengaka nga nakenda na cabine moko kuna na coin nayebisaki nga bia mayo na kini kuna okoki kobala te fo bala na mboka oyo tosouffrir yo fo sepela mpo ngai soki yo oboti obali ya mayo na biso ngai na ozala bien na yo nde nayebisaki ya solo pene ozali kimo mayele mpo balobaka na kini kuna basi ya kini bazalaka baimpoli biso ba basi ya mboka tozalaka biso Ouais. Yaya ye fo bala na famille na biso nga mboko mobimbo combien de bato baoyepa na nga Rosie Rosie propose nga mayo ko propose nga mayo ngai bino jamais na na bato na ngai oke lelo nga na kosepela na kobénéficie bilamba eh, namona ye bilamba ya kitoko eh, bilamba kosepela mpenza. Ya moto koloba boye, pardon, mo nde naza bona ada ya kosepela, donc nasepeli vraiment mposa kuna kutana ya mayo kasi. Eh, oza motema moto moto. Eh, tosabi ya tosala mosala, yaka tosala mosala. Eh. Me kopanza sango te na mboka, esuka kaka ngai na yo. Lisolo koyebisa motu te ke okomi mwasi ya mayo. Ata omoni basi baobeba olekaleka, yo beta kaka kara lokola eloko eza te. Kei kosalela kaka misala mpo okomi semeki. Okende, okende, famille osepela. Excusez madame. Bonjour. Hey. Bonjour. Excusez madame, je peux te parler un peu? S'il te plaît, sois gentil quand même. Attends. Pardon, je me nomme Georges. S'il te plaît, dis-moi, il y a un problème? Ah bon, là. Écoute. Mais mon cher, j'ai envie. J'ai envie. Oh. Mais on est pressé ou non? Ce n'est pas un problème. Osola nani? Nani osola nani? Yo mozo tala te moto yo osola nani na nzela? Ple ngam non sola naye quand même. Non, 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 mon cher. Maman, ça c'est trop. Tu as perdu la tête ou comment? J'ai envie. Mon cher ami. Oh. Maman, quel est le problème? Quel est ma place? Pourquoi tu fais ça? Hein? Ça, ça, ça. J'ai envie. Voilà, je vois. À côté. Tu vois quoi? Tu vois quoi? À côté awa.